esi nga na yebi de ya bongo soza pe na tembe bana poto ba yebi kufaza makasi na biloko ba momi depuis tellement bana ka yeba kolata lokwa ba vie na biso ba wemba pe en sonam donc tellement kokate alata biloko mso akena kosomba ba nzele mais tellement yebi forme ta betango ka tango le kaka wemba mana kofi. Bonjour chers internet et partout où Ivan Zibino, humble serviteur, Papa Talon ma fianto, autrement dire ma fiantologie yo en personne. Les loto simba qui nazaka kalisusu ngamoko na plateau tse parce que ki ngamoko ileki lelo naza lisusu na boko so bolumbu botaka donc bolobaki zungisela biso boko so bolumbu tozomona isusu na plateau te boko sasala ki moi déplacement muke akenda ki moi point noir azongaki lelo oyo tozana isusu na plateau analyse na biso tozosala likambo ya habillement ya Koffi Olomide balobi alati mobondo mobondo et puis soki kana kolata mobondo te balobi ya za ambassadeur ndenge ba wera son baza ba ambassadeur et puis aza ambassadeur koma kotika la torse ni babi c'est impossible ambassadeur kozala ndenge wana te babia kozala bongo te yango tozosala analyse na biso na ndeko na biso bokoso bolumbu botaka yambo bakota biso na vitre bateka biso ndenge ezalaka kwa tokoma lokola bilamba na kati ya maison d'habillement po bakoma oteka biso donc na profiter kopesa mbote pa ya la patronne maman Matimbili ya Fleur de Londres motema ya papa José Bantina Lubangusu pourquoi pas na moni lisusu papa Robert Mamengi na Allemagne wana bambote na yo et pourquoi pas na zomona mama Liliane Ambela ba Liliane na kata France bambote place bozola na biso na bo sanité lisusu moi sa pembe mama nono ba diama moi sa pembe mama ya bana mindele na kata Belgique wana donc félicitations libale les gars pena très kitoko vraiment na ndenge mo sakana te balobaka o ba danseuse na biso ya Kinshasa awa babala raté mama nono ba diama alongoli soni puis abali nani pa balier mundele donc na ndenge mo sakana te donc apesi valeur na ba danseuse na biso tout ya Congo a valeur parce que les alana nute na bosanité na moni susu ndeko nanga Claudia Kalala na kati ya Belgique Claudia Kalala na kati ya Belgique wana donc tout ça la rende to solo là qui ça nga vraiment bien et pourquoi pas la moni lisusu na ngambo ya Luanda wana na moni plus 244 donc Mama Karine Ndaya plus 244 Mama Karine Ndaya ya ba Karine donc moi ça kilo moi si Nzambe moi si mai moi si mokili yonde makambu donc bon voyage na yo bisika ozali donc tokosenga na régie efungola biso et pas ya dienguba na invité na biso ko tsa biso na vitre bonjour bokoso bolumbu botaka bonjour papa Talon boni santé pepere kimeza okimi biso tamulai te moi tourne solo moko ya Dimitri kota ba pono on a un système koluka kaka ti yebi ndenge ala danger mais c'est bon pena donc santé ça pepele na moi da santé pepele na zo mona pe déjà que place maman Liliane Ambela ça donc ayebi déjà ça ko sepela pour monanga pe moi kala papa Robert Mamengi pa monanga moi kala maman nono ba diama monanga pe moi kala donc ayebi que place basana ba ayebi déjà que boko sobo la bolumbu botaka linga panza nteke donc na ina fungwa masiko pour mieux sauter il faut reculer donc bomba maana pene zaki pena na zonga kinde sima pona pumbwe makasi so nde bango tout ba moninga wana donc ba John Tissera Mambo Raquel Boko on comprend Raquel Boko donc bango tourner baza on a fleuri on a donc na ville donc baza ya ko sepela déjà kitokoto merci beaucoup bokoso bolumbu botaka ozotala internet c'était tonde ouais nazotala na Hollande ba vantime soupe na somona na kati internet donc nazomona na se vérité yo yebi déjà boko so za muto fo net trop na kanga bango na be fraction pour na panza kan teke bien na kanga déjà ba misu na be fraction OK na habite so yepo so ba misu na fraction toroye ba yango boko so bolumbu botaka internet yindi mokile yindi touti komona président leader Koffi Olomide Quatra
alati veste coupé na mobondo basali critique pour na yango babi que jamais mobondo wana eza ya bana basi do ya za isa permis te Koffi Olomide alata yango. Et puis chose grave o elekeli bato babi ye aza ambassadeur lokola ba wera son baza ba ambassadeur. Comment ko kotika la torche ni na lulengi wana na ba niveau na ye na ba qualité na ye na ba pression na ye. To bandana makambo ya biema. Omona ya biema ngondeni. Papa Talon na webiselo moko monde na pemi boye. Izana bato bele ba comprendre na bokoso boye la bulumbu botakati. Donc ngana za mutu soki mutani ngalanda ngabi a comprendre que na lingaka bêtise te. Mais mutu asali bêtise so asali bolamu na ozapeka pour ye. OK. Oso comprendre ndeti makambo tso ebisanga siko. Oso comprendre ye moko pena mwana na nani. Mwana dimi ototanga kombo. Mwana wana Koffi ye moko pena na âge na ye. Oso comprendre wazana ngwana de ndinga zana OK daba 80 fezala. So est-ce que vraiment naki bo moto na ye ta ke leader star ambassadeur akotika la toxini siko ote ya batu nini non eza poza start yo mona Michael Jackson tolo polele grand star ya monde tia dai même tamona bibele ni mbuma libele ni te poza toxini Michael siko kofaza Michael te siko Michael grand star ya monde et ce mona toxini na ye tia daya isa ba fantir na ye alobi lo moko na biso ko ba musicien ba za ambassadeur Papa Talon ba représentaka mboka na biso libanda batombola ka bindela mboka mais ti mwana na zo so ye moko tika la toxini ba peta dimi to bana na ye pe yango ba na mabela papa yango wana ata ko ba biki star oso mona te ke za na crédibilité te oso comprendre bilo musu to sala ngo to za ba bantu Papa Talon biso to za ba bantu na poto to mona mwana koti na piscine pion papa pe yona na mukadi pion mais aga soka papa koti na mukadi mwana koti na mukadi sans cynique wa ko bimila kuna opa bimi ko to donc mwana peta msu fino mo go bungate biso to za ba bantu donc déjà yé mo nga za na bêtise makasi oso comprendre akotika la toxinité a exposer nzoto na yeboye na sentiment mo bo tamsu po meleba whisky nenga linga ba whisky mingi atiki to polele à mon normal mais à ce moment que nous sommes des bantous tout ça mindélité parfois tam sou mona na ko fa ko ki ma côté mona mindélité te non ya ki ma ki ango batuniye babi est-ce que otikala itorche ni bongo yo ki soni te na miso bato abi oh no ka soni ndeni bongo soki liboso na nga piscine ezaki na ngina sukola bino boye bandeni kasi on a lobi na yoti a on a piscine na biso ki chassa et ce mona papa na bana basi ba sukola na piscine et ça qui dit na biso te et ça déjà botutu biso a eza tabou et simbate on se comprend on a dit que azaka malin ko faza malin mona na ko faza malin ako kima ko to sini ona ko kima mona mindelete nzoka ko faza mundelete bo mundele ya mutabonga sala ko faza mundelete nous sommes des bantous donc to devia ka ba mangamute donc tsatikali to sini ona donc les abominations on se comprend donc tonga na lo baboye batu musu bakoma ba message boko so boyela bolumbu ani ko loba loba mabete na loba mabete so na kanyo ne fraction so pe mwana na ko fa bongisi ba kilter na tiki ba whisky atiki ba dobel atiki ba tirbolo so comprendre si o makambo ba torche ni wana yo mone on ka lele pa Koffi na lobi okasi première fois na moni yango Natalia mutu oto la kisanga na image awat après à part image oza suna image ne moko boya kala tika li torche ni yesate je comprends Papa Talon donc c'est que ngam na déclarer c'est que ça peut na bateau ba monyo mabe siko bata poto ngasi ko mutu na monyo mabe te to zebele to monyo mabe mais ti na na panza nteke na tali sabato ke mona na ko faire bêtiser après bo ko makena lobika mabe eza mabe te donc ngana ka muto yo na takaka ka mutu soki na moni mbeba so mbebe zate à l'aise so le ko fasa ni mamba malamu na obeta maboko te soka bebisi nga pe na bebisi donc ngana na camarade te vous comprenez et puis bino bata poto mususu ta mususu bo sala ba déclaration te azolo ba mabe azo sala bo commenter c'est bien ba finga mingi yo benga pe ba petit mingi yoka bozo commenter bongo est-ce que to benga na bino ngana yebi bino na yebi na pe bino te ngana yebi ba tourner de Londres ba na poto solo ba ondima ba mama lina na mbele ba ondima
oso comprendre bato loka ba mama diani bula ba papa Cardozo ba ndima bokoso boyela bolumbu oso comprendre so longtemps ce que bato ba tindela ba commentaire bana na dimia mikie poto na ba jika na mikie donc na hedi pe binote do seke bozwaka temps kolanda makambo ngana lo bako esepesa binote donc seke ngana yebi binote bino boyebi ngalo bo continuer susu ko sala ngo menga pe na ba jika danger do ba mimi chivundu ba zana na ba mikili ba pe malaise donc na moni su ba mama nono ba diama mo sa pembe oso comprendre ngazana na mito kie azo panza minu na ninga film oso comprendre ndeti na film azo panza minu oso comprendre ngana za bongo oso comprendre vivara pepo na ba jika te na vivara po nzambe mutalingi do so ba commenter bongo batala ndeni na sala ke mission na sala ngo pona sentiment te na tala muto a BBC de soki pe kofiango asali bolamu ngana ole katena lo baka mabe medikama mabe tikala mabe bolamu tikala bolamu do na puya ka mabe te azene mina ngate mais acte a posé wana déjà asa responsable déjà bana na ye poya komi dana ba petit fils ni pe bazaba mona libela pa kofi libela ko kofi oso comprendre quelque part ezaka so abwaki ba whisky nenga bwaka ba londo kas alina ba makaso ate ba nzeto achaka wana yango muni ya mo pesa avion pe lo wa mutaseni pepe nditi mo teti kaka ki mo mkido su ndeto apene langa boko fa comme na problème mais siko boko so bolumbu par rapport ya bima ndinga utai koluba ndinga utai kolata na pardon omoni yango ndeni kofi ya lati mobondo ngo pe ya likolo donc na sima nango batia moi vitre na nini koto boso boy donc vimba donc omona onde so ndeti keso tuninga siko papa talon na panza nteke to na tika te to ça plein émission mais omoni batu ba moni to ça la analyse selon nenga la télé mo c'est ça partie prise ça selon nenga la télé mo bonda banze ya banzele o mena bi na oboiti sko na ina panza nteke na ofinga te to ça la analyse loko alati nous comprenons. Donc Kofi déjà à l'époque surtout zong na ba clip ba tanta Kofi pas ko la ba nyofi na clip tala ba clip ba tanta on ce que tout ça analyse pour comprendre que biloko ba momi eza ba gunaï nous comprenons ba clip ba tanta Kofi beta ba costume ba faire ça na sebo bata ba muskapin ya banzele nous comprenons. Donc ngakutu je ne suis pas étonné na moi bana eza ba gwa mona na Kofi donc félicitations Kofi pour na mobondo nandingo lata ba muskapin donc ndeti ngana yebi de ya bongo so za pe na tembe bana poto ba yebi kufaza makasi na biloko ba momi depuis tellement banda luka yeba ko lata luka ba vie na biso ba wemba pe en sonam donc tellement ko kate alata biloko mso ke na ko somba ba nzele mais tellement bi forme ta betango ka tango le kaka wemba mana Kofi papa mbando seke kaka so ba keste ba seke ba mone yuma so on parle kolata ya Kofi mobondo ngai zo kamusanga te po na bi ke Kofi alata biloko mususu na rere na vie na yepo na kozanga koyeba forme tellement za kanepe na mbongo mais asomba biloko banzele mais ba bi eza style bi mikolo ya système mobondo bon na tanta tango alata ba muskapin c'est tout ça to c'est émission te to songa na clip au mona ba muskapin fait beta muskapin manati Kosima Versace et puis Kosima alata on a bandana be o balata na ba jean neti ba rapper yala tongo siko na costume ko faza na kindo kenterne ana kindo makasi wana tanta so moni ba biloko balata ka soche bandana foche mo single loka rapper loka mo ba paf dedi oso ba prendre est-ce que petit costume muskapin na se bandana loka vient so jouer vient so dans sa tête siko boko solo baboe wazo lo ba siko na fingini na ba ndenge pe na yaza na fingi confite boton na bakalata lo wa vieux bandana lo wa vieux ozo mo pa costume na seno muskapin siko yebisanga eza ndenge ya lataki siko sona lobi bana poto siko na fingi nini bo bino bana poto boite ke kofala tablo ka banzele moi je suis étonné na so comprendre marama opina ki take muta idéologie nkale na so mona opina ke wana yuma so comprendre même makambo na zoloba leader Mampuya Ali Mampuya yebi binage bokoso boela bolumbu akosa te mais azokosa te bokoso to te komona bande kwa impère ba uti olata bango nyonso na clip na bango ba mobondo ya bango siko ezaki système ba libaya ba chocolat boy ezaki ba chocolat mais Kofi Olomide abeti so mobondo ya likolo ya pembe sikoyo asaleli couleur na veste na ngona couper ngakuna boy na ngaba mobondo wana te ekoza nango pe style on se comprend est-ce que ba impère on a batikali toxini so balata ki mobondo mais na ba clip batikali toxini na ebité
na pose question bon peut batikali toxini lokola mwana mama mi batikala toxini bon peut batikala toxini bango ezaki clip basala ki mais Kofi asali clip te maintenant bien clip ton sala mara ba ça rappelle ba photo omoni avant ba sala clip ba rappelle ba photo ba bengo ba shooting ba rappelle ba photo ako quand pe photo na mobondo na tikala pe toxini on se comprend bien on a le bidon c'est que ba sali yango te so ba sala ki yango lingo mona on pe ka ndo moni ya mona na Kofi on se comprend donc ngana za muto na contrat ba tu te suis pas un saut. Moi, je suis pas un sot. Donc, dans la salle d'émission, on a ébi. Force ni dans celle d'émission. On a ébi ni na développer émission. On se comprend. Elle saut pour la mettre en Golan. Nous sommes à l'eau de merde. On a ébi oh nyoso na lobaka. On se comprend. Donc, c'est que bana poto bo comprendre qu'il y a na réalité. Tant bozo linga bo tinda ba nini ba benga ba nini ba plan na ba tinda la ba bino bana na poto ba bilo bana na ba texo ouais ba bilo na ba tinda ka wana donc ti bo tinda ka bo sara non analyse pe ya kotala ninga na fonctionner en émission est-ce que ndeba yambinga poko fela ti bilamba ba nzele po tika di toxini jour au sama malamu yo ka singa na loba mabe te bilamba za ba nzele te mo bondo ndeba mbeza ya ba tenga na bi tant yo bi mobono nga so na bibi lambe bele na so nso tina batanta la ta bilamba banzele banda kala batunde o ba yebite nde ba lo bango lelo o nga bilamba banzele pa Kofi na yebengo yakala ni ba 25 a passé na bi wana nzele na la ta bilamba donc ngai je suis pas étonné ba maison d'habillement pe ba komi ko tsabiso na trouble ba komi misela biso bilo moko boy ko saleka ba tsanka wana me ba bi ezana ngo ya basi me ba bi tamsu ke mbali mo somba ngo lekana ngo pe bo asali na ngo kombo papa talon monde ligal des ans ligal ninge za ona basala po mututu akota mais ce qu'il faut na kudei omuna ba leader loko ya mboko ba loko ba papa wemba so boko tina ligal personne a benda forme bien mais ba pesi bino ba elar ne moko yo koti bo bendi ba soutien na ba mukadi mais via bendi sur biloka danger pour vision on se comprend vision ça ndenge moko te so yo sepela bana na ba musicien au mona ke soki bala chose a convaincu na bango. Donc depuis papa m'a koufana Kester, atikala na 3 musiciens. Papa chéri JB Piana, papa na Daïda, ba voix TTD. Ba voix TTD, ba la TT. Mtatikala na Japon yona. So comprendre, mtatikala na Japon siko yona. Na ndenga Congo, papa chéri puissance JB Piana. On se comprend. Après siko wana Japon na biso. So mtatikala suna magambango su ya danger siko ya world. Fali pour pas dire cap la merveille. À la na catalogue. Kasi Kofi Fali pe ka yemo lo barape ko saleka. Do ala tawana izaka ko saleka. Do bino so bolandika boleka. Yo fali ala na catalogue na la danger. Bilamba na ya non faut en lar. Fali so en lar danger. Na biso fali na biso JB pa na papa chéri puissance. Ba voix tité. Fali pour pas dire cap la merveille. Donc aigle. Azai suka wana kasi yango na ba tutu ba olata na catalogue vient nga vient sonné na makasi na ba golf na ba blouson parce que ba comprendre ngo te mais OK vient pour na liketa ko gagner ba moto via beta liketa na golf idéologie mona ya wenge ti mona bana na tu ya wenge balata tu remarquer ba misetu baleka na wenge likamba liketa tala bango na jaquette ya kuyi ko comprendre ba makasi on a idéologie vient sonné yona sona ka na 3 musiciens papa chéri Fali Ipupa na we ranson donc bana non so batikali do ba ebola tate mais na tango na biso ba ka droite a pas que c'est na papa kinza sa mbimba ba to ba ebol ko lata ka selon ngai bana poto na bi selon nga bino peso bo chaba tu na bino bo chama bo commenter te ke na lobi ma be na lobi selon nga do ba za 3 selon boko so bo la bolumbu do ba za ka 3 na deo ba kufa papa wemba na kese donc 3 wana donc ici li wana ba misuba luka kote ba omicha na ebite so ba omicha wa pipo pour na nga classe mode na sali yango na c'est bon oso comprend papa talon ko banga makambu te muninga nde na pembo na banga mbonge te bokoso ngabina na banga mbonge te na banga bachika te pour na pena bachika danger na poto ba soutenir nga danger bino kuta msu botinga nga balar te mama lina na mbele ba 500 euros zo ya mama dia ni bula la ba 1000 euros zo ya sko bongo bino ba to ku bozo commenter ate 1 euro apambo na liana ngati so na bino te sali passe te ngaku na moni siko nini batu wana o ba commenter ke na olo ba mabe ba 8 ans talanga menga na yebina ba chiko ngote ba komuro bana voilà bandi kona biso mission na biso komi na
Kushite TV ezangonga. Donc bokoso bulumbu botaka émission na biso ekomi na suka nino ko ekoloba epa ya bandeko na biso balandi biso et puis conseil nino ko pesa epa ya leader na biso Kofi Olomide bana mki babeta mbondo bakolo pe babinaka olingo lobani conseil na pesa déjà mon na Kofi place à ça déjà à comprendre galegi demi siècle donc katikati sa mokili pour les gars déjà 50 ans donc asala mamba âge wana on se comprendre habiller mes à la selon âge ils ont âge mususu papa talon ndongo la bando la tana kibolenge so âge bando poussa no sani style pe et comme ko changer donc tiazo mon azana 12 ans déjà 78 ans azana ngozana ke 80 déjà donc à l'écart de demi siècle donc kala total ngako ki 100 ans donc on a 100 ans on la taka bon oza déjà na bana na ba petit fils donc conseil na pesi ya ngona tika sky whisky mo balondo kasu wana epesa golwa moi mutu bien tetika ngo moni drink sogele qui c'est ça mutu ba n'importe quoi tout le monde en donc conseil na pesi ya ngona na zongi siko na bato yo ba mona ginenge ya lati bolanda buzoba na te biso to ba bantu tout ça ba bantu bolanda buzoba na te d'abord comme la tango balanda buzoba na te mokile za bongo bata satana baza batanzambe baza bongo te batalo donc tout ça na bata satana bato pe bolanda baza na zo ba na bato o ba olinga olanda te balanda te pour tout ça baba to comment ça nso to na biso polele te defa ba bana on se comprend na sens wana na bato ba Kofi ya Brazzaville pe c'est à ça là on déjà actualité chez nous Kofi de Brazzaville. Monsieur moi na muso Brazza kombo Kofi abima mais aza comédien aza na style ya Kofi nyonso wana Kofi donc mamune tout izara Kofi nde Kofi abeta ki bongo yepe kuna partir Brazzaville a nyatango pe lisusu de internet essaye yindi déjà donc c'est que wona ça magam na bango ça magam na bango nga boko so daye ku na bi mona ngo pete ya Brazza wana do yum to yebisinga magam na donc désolé pour na ko lo ba mamba mona na Brazza te donc mona na Brazza na lobi mamba mona papa talon nga mo ko na boko so boela bolumbu talaka na nga isa fali we ka jibe donc c'est que yo au côté na mbiskadi na munoko na nga po papa talon mutu ni na lo ba mamba donc désolé quoi donc na pesi mbote na nga pas tourner de Londres parce ça na pesi Bolliston Carlos Kalala, John Mambu Tisserand, Raquel Boko na fleri kuna na vili bakanga masolo na John Tisserand na moni ni sou papa Robert Mamengi iratakate meturo na moni raté makasi donc e betili bende bena de deux penalty betili bende papa Robert Mamengi yo sala bongo te la musa boko so boyela bodumbu butaka son proyo bindenge yala yo ratakate meturo bena deux penalty betili bende donc na pesio mbote na moni papa Cardoso na moni Gloria Bombeke la brine moi ça pembe moi ça miliki na moni sko jamais bar poto et pas papa Robert Mamengi na poto batsa na ebisio papa Robert Mamengi na ebisio bar poto bache papa to ratakate et puis ngamo na raté nzadi te biso tout to raté même papa talope nzadi donc nde to apina boy to raté ba penalty donc na éviter so to raté sous troisième penalty donc na éviter so to kota sous na troisième penalty donc ngapé na yeba pe raté na yeba te mais na yeba yo posa comme ta ba surprise o ka kintswamina tout ce qui les sous donc bien o ga yangwana na moni Jean-Marie Lukulasi G24 toujours yangwana na sawana G24 Jean-Marie Lukulasi Emile Lukulasi Gloria Bombeke la brine maman na Brice na moni Koko de Sarpa Junior Tifundu Jerry Tumba les privilégiés na bogi na petite sœur na Angèle Moulanga maman na divin na Caprice na boaki na moni susu Joseline Masengu so comprendre na mupanzi Nathalie Gilles Bosoko di Kondo na moni masana nga Thierry Sainté na moni susu nani venanga Musaka Blanchard Musaka na moni donc na moni susu ba Irbe Malenga do ba Side Mbongo Lukota donc na moni ba tutwa kitambo ba fonde nzinga Robert Amisi tikitsa Tata, merci beaucoup na ba ndeko na biso nyonso bozala ki disponible pour na kulanda émission na biso ya mokolo lelo ezo kama mepa ya ndeko na bino papa talon mafia tonga ipe na profiter kopesa bambote na bato bazo soutenir biso yo pe soko lingi bando soutenir émission oyo vraiment contacter car ba numéro s'afficher liboso ba télévision na bino donc na lela bino pe bolela nga to lela na toza déjà famille donc na pesi mbote pa ya la patrona maman Matimbilia Fleur de Londres, maman Matimbilia Fleur de Londres, motema ya papa José Bantina Lubangu sous la patrona
yonde makambo. Pourquoi pas namoni papa Robert Mamengi, papa Robert Mamengi na kati ya Allemagne wana, namoni mwasi pembe na kati ya Belgique, mama nono ba diamant mwasi pembe, félicitations na yo pona libala kitoko uti koleka. Et pourquoi pas namoni lisusu plus 244 mwasi nzambe mwasi mokili, namoni lisusu Karine Ndaya na kati ya Luanda wana, Karine Ndaya ba Karine. Donc moi c'est à kilo na pesio mbote place ozolanda biso na bosanité na kati ya Belgique wana lisusu mama Claudia Kalala na kati ya Belgique wana salaka ndeto solola ki pardon isanga vraiment bien. Donc mama Karine mama Claudine Kalala, donc mama Claudia Kalala, donc excusez moi kombo hypertibé muke bambo teni place ozola na biso na Belgique wana na bosanité mama Liliane Mbele ya ba Liliane mwasi nzambe mokili. Donc bambo te place bozola na biso bambo te pe na bandeko bozwa ki temps vous êtes disponible pour la émission oyo massivement. Donc na pesi bino mbote pe na pesi bino merci beaucoup continuer ka kolanda na lenga bino mingi ba j'aime ba commentaire et vous ça là vraiment bien ba appel ba félicitations ba commentaire na bino et puis bo s'abonner massivement. Donc na sima caméra tozaki na dienguba pourquoi pas na bosanité ingénieur Domi maboko très bien et longa ba berger. Donc bambote place bozolanda biso tokutani mikolo mizali koya. À bientôt, bye.